Devanza London TV. Eh, na biso ya sireya. Wona YouTube. Bisonyo zoto sabone. Devanza de London TV. Ngoya o ya biso. Bogo sabe information ya sire. Bogo mona Jamaica. Devanza TV. Avec que de Bruno original. Voilà. Eh hey, original, aïe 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 aïe, de Banza TV, bande goto sabone. Ngoye, boss de Bruno, yuka komba boss, boss de, un Bruno te, zéro Bruno te, boss de Bruno, de Banza London TV. Oui. La comparaison n'est pas raison, c'est ma chaîne qui est Nitz, pour se comparer nanani. De Mbanza London TV chaîne ya non aligné yango se comparera mutute esa musana ngo yango moko as na kusenga bino bo s'abonner massivement na de bande de Mbanza London TV esa chaîne qui toko oyo bokozo ba information en temps réel na pamboli bino makasi talaka de Mbanza London TV et pas ya boss de Bruno yemoko na kilo ya kusakana te de Bruno mabwaka akaka on sait jamais de Mbanza London TV de TV. Il y a des journalistes qui sont très bien. Ils ont analysé le cerveau de l'Enda et Kuba. De Mbanza London TV, abonnez-vous massivement. Vous ne serez pas déçus. Qui toque. Ya bouya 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 kutala ah mwana mama bouya kumona de Mbanza London TV. De Mbanza London TV. De Mbanza London TV avec De Bruno. Original. Voilà. De Mbanza London TV avec De Bruno original. De Mbanza London TV. Ma chérie, va s'en De Bruno original. De Mbanza London TV. Eh, je n'ai pas vu ça. Sireya. On a YouTube. Bisogno soto sabone de Banza de London. No original de Bruno. Merci Rodrigue Keba Motera. Eric Mukweso Masolo Maison New Ephraim Bambote Belé na Willery en diagonale ya Pain Victoire. Eric Mukweso Masolo avec la Maison New Ephraim. Bon mon a photo ya Daddy Moïse Mbi eza mupanzi wana bakusa bien bambeto bien marabutu ya bien avec Eric Mukweso Masolo na Maison New Ephraim. Je vais recevoir le pasteur Tsanda Kena Watako. Kena Mbutako. Bonne oui. Pasteur. Bonjour. Yomoro pasteur, yomoro docteur. Oui papa langai non. Combo docteur to yekola ki ngona classe té. Les alliés locaux to soit qui n'esprit dans dengue à cosal sabato na kati une église à Pevelo. Pour bison à Pevelo musa to sala ka cosal saboy babotité boy ba yana ba passe ya modèle na modèle. Alors batu musu pe ba yebaki ndimbula ya Pevelo ngoté. Pevelo ngo ezali Saint-Esprit. Na ndenge ya français na lingala elimu centre mais na ki Congo na monoko biso ki Congo to ben Pevelongo. Pevelongo. OK. Voilà, débat na biso na la côté église et na côté musala na côté qui docteur. Alors, le dans la maladie na mboka na biso eza ko lia batu ya kosaka na te. Toki de ya ba 5000 ba 6000 na mokili batu baza ko kufa ya kosaka na te. Bino atake ba chercheur, atake docteur nino so sali déjà. OK, merci mingi papa nangai. Biso na ki docteur na biso to sali ya mingi. Mais loko ezanga kinde l'état na biso ki para biso te po biso to sambela na biso na banda ko nzambe ya mandalala. Parce que to sali ndenge boloba ka depuis 1900 mundela azalaka. Ti lelo yo ba tata na biso ba sali na ba misala te gouvernement na biso équipe nango biso te alors ils ont qui nango possibilité te. Mais pour na ndenge na ngai na makasi o nzambe apesa ka ngai na salaka école primaire pour na bana ba pauvre. Alors na salaka paroisse pour na kusambe la bato ba dana malade pe ba bika. Na kanisi na kubanda kotanga te na zungi la histoire bele bele télévision ezali ngonga. Tangu mai ka ukaka na ba Congo na 1982. Président Mobutu atindaka biso ebele. Na sengaka et pa ya papa mon voto kelewe. Na singa ki pa ina yeno
mai kaukina ba Congo ba tu basuki na utiki la bangu mai. Mais ceux qui ont pesi biso ba tu a pevi longu nzela pour toki na kobondi la kuna mai koko zong. President tinda ka biso toki ndaka na basoda moko na kubenga lokula cobra sumu sumu ba garde corps na ye. Ba izonga rapé. Izonga. Nyo so wana na ndenga maladi. Na ndenge penda kobondi la penda to komaka na mboka sanga. Oi kauka oi bandila kauka kwa mai tangu to bondela ka mai bimaka. OK. Mai bimaka. Awa coronavirus ebimi liboso tangu ibole bimi na bandundu. To senga kana president Mobutu po to kende pe to bonde la kona na bandundu ba pesa ka biso nzelete. Me to bonde la kaka kana niveau ya awa nzambe asonga ki biso. Okay. E salama ki. Alors awa ebole coronavirus ebimi Nazali na nzete oyo nzambe alakisaka biso tozalaki kusalisa na nguba tuna tangu paroisse wane zalaka po paroisse wane kende ni erosion hein na site oba benga ka site mataba wana bakongo non awa na kisasa na ko na delvo OK na site ba benga ka site mataba mikanda president pe na ba bureau ya ba president kende c'est bon alors atango paroisse zalaki mba maladi wana ba maladi bele zalaka yawe nzambe atindaka ange na ye moko na kombo ya likasi to zalaki la exhibition nzete ke muni nzete oyo abengaka maladi oyo babengi kombo bololo awa na Zaire ekosila te pona nini po kindumba bayekula kyangu kuyekula boyekula kyangu kuyekula na tangu ya animation Omono mwasi ake kuzwangwa iko pesa mubali. Omono mubali ake kuzwa ayiko pesa mwasi. Maladi ya kosila te. Zonze te wana. Pesa na bo bazana maladi wana. Bakubika. Ok. Walor. Tosala kiko zonze te wana. Totokisi yango. Topesi batu batala kena ba maladi. Ba maladi sila ki. Ok. E loko nina yaki ko konfirme ke iza sida. Hein? Paske iza laki na batu. Bazuye sida na baser. Siko soki na bandiko tanga ba kombwa wa. Iko bendi langa. O batu pevelo ba luka kalukumu. Me loko ngana ko senga yo. Kende na baser ya delvo. Tota na kombote. Merci. Na baser wana. Tozala kina bato bazaliete mwasi akufi mubali azama na maladi penza na maladi wana o mwasi akufi tangu to melisi nzete wana si matukoyo koyoka te maladi wana sili etikali tiber tangu to landili na tiber akenda kabinda maladi sili ale tangu to tindi yako tatula likambango na eglise ote ba tianga na journal alors bona coronavirus Pona coronavirus ngai penda yokaki mawana muni bibembe na ndenge totalaki na ba television totali ndenge bato bazali kokufa esaki biso pasi natali ndenge bato bakufa miso musala na bango kusenga baliaka na kusenga siko coronavirus ekoti bango pe ekozo bango mingi bakokufa mingi elongo na biso okay. Alors bazali bato nzambe asala soki nzambe alinga bakufa ndesi bakufa ka mais nzambe alingi te bakufa bomi ba miso ba komi ko senga siko lukula bakangi gumi bato wana bakosenga wapi okay. Na bana na bango alors na mona kete ifono zonzete wana poto lamba yangu lisu okay zonzete wana na zonzete wana omekyango wapi na na zonzete wana na bato oyu ba yebaki nga tozala ki kosambela na bango bo bazala ki malade bayaki ba melaki yango bazungu singa merci to biki okay na zoki conséquence moko te ko na kufi no ndenge pe na zolo babu bazo mon toza permité a roper sa ba solution surtout au salaki na télévision toza permis na ngote mais c'est que c'est que yo ata ke chercheur au sali pe chercheur na ndenge na yo ezo sala ba tout bien alors ndenge senga ki bino ko za ba tout boye ko li mingi botangi pe mingi mundela sala ko sokia muni loko akosangala baye ko le loko wa ndena senga ki nzete yango yango hein nga nzete na kulakisa te me na sali mai na ngona pesa bino boke ndo ko yeku la boye be pe iloko nini ezo bombe kabato bazana ko bazana malati o bino bo yebi bo pesa bango bongo solution bo nde réponse bo pesa nga to support to luka kaka te to yeku la kaka biloko ndele non
Voilà, ma titi en bocana biso, banzete en bocana. Banzete en bocana biso. Pour mon délai, pas à la cuve, yoko boka banzete, azo kenenango. Aza la cuve, zo zumbo, azo kenenango. A qui kissi a kende kusala tu yebite. Mais ne kissi au pe, bino pe, boku zoango, bo pe si bato malade, bino bo yebi. Hein? Bo pe si. Bilo na bino mi, zarana dosage, te, zarana nini, te, zarara bongo bongo, naba bidon, banini yango, batu bani marabino, na pas si papa, papa docteur. Ah, merci ming. Au moment de ce que nous avons fait, nous avons fait une erreur. Nous avons sali, nous avons fait deux ans. Nous avons fait un laboratoire pour deux ans. Donc, nous avons sali pour nous avoir fait la Kisinga. Nous avons fait la Kisinga. Mais deux ans, nous avons fait la Kisinga. Nous avons fait la Kisinga. Nous avons fait la recherche. Nous avons fait la Kisinga. Bino batu bozala kana ba microscope na ba biloko ndenge na ndenge bino batu ndebo sengeli bozo yango boye ba dosage nini koku leka na kati ya makile ya mutu ngana kuku pesa ye na za mutu na sala kape masumu tangu mususu nzambe tangu ya lobila kinga ndene na sala kipeto mais tangu mususu papa tanda me ba mibeko tunde zo ba mesure a barrière nyo soto mi bate la contre maladie bino pe bondi makango bozo bate la mapona moni ozana kashine wana se ki ozako to sape ba kozi ou bien mindele ndenge ba fc bi soto mi bate la contre maladie. Ok, merci Ming. Nazoto samibe ko ango na ndenge ba konzi ba pesi. Mais na ndenge ya malade, barrière o yezo simba malade wana te. Ezo simba te. Ezo simba te. Barrière o ezaka ko bate la peau so muni ba lobi. Ekota yo te. Yo peso ko lobi e bi mate ke na buninga. Mais malade wana ipa ye bandaki po ikumawa tu yebite tang mususu yaki na mopepe. Tang mususu yaki na nyama. Tang mususu il y a qui ne sait pas. Autant que là, la côté bagaté. Namo, il y a tant que la commune à capé, batoumsou soit là, il y a fungu, mon aura. Le malade, il y a beaucoup de temps. Ok. Merci beaucoup, papa Sanda. Mais à part ça, vous allez marrer Bélo Salaka. Oui, à part ça, nous allons marrer Bélo. Oui, mais on va champion à Tangawi, si bien. Té, et ça, Tangawi, si t'es. Oh, mon Congo passe, oh, hémorroïde. Baba, il y a moussou, il y a l'okuta. Vérité, il y a la ressource. Wapi, il y a bien, wapi, il y a l'okuta. Merci, Ming. Au moni na place wana tanga wiseza na kati ya iloku wana te na kombo na yawe nzambe na bomo itanga wiseza na kati wana te ezali nzete oyo yawe nzambe na nguya alakisa kangai kasi bande kuna ngai bomsubu sambela na mission bomsubu na katolika bomsubu pe bozape ba magicien pom ko lomsubu na matana campus na mona ba komake magie c'est une chose pour faire ce que vous voulez na mona yango. Boka matanzete wana bine pi butu na nzambe. Est-ce que nzambe ya solo yo muto lakisaka ye ou bien abuki lukuta? Nzete wana yo muto zakana ou bien na ba zambe zali. Nzete za na zambe, za nzete ya zamba. Eza teke nga na luna. Eza nzete ya zamba. O nzamba sala. O nzambe ya sala. Ok, merci beaucoup. Ne na uchu koloba araba, baroma kobanga bino ba bidon ba tanga wisi. Mwa siya bo takate, o mobali bo ye don. Boko mi na bilo komo kwa ne pa dormir debout. Non, papa confusion sur confusion. Te papa nanga journaliste, hein? Na singi ona kombo na Yesu Kristo, pardon. Moni biloko mususu biso moko bato to neglize ka yango. Ezana ba vision moko to mona ya bakonzi. Tango zo yebisa ye, ye azo mona yo na misu lokolo zo flatte ye, lokolo zo singa ye mbongo. Ape li sima ko soto ka akufi. Ezana ba vision to mona. Bakonzi bo ba yebi biso to kenda ko yebisa ba, o to kenda ko yebisa ba vision. Na ko ko denoncer kombo mutu moko. Te kombo to tanga te. Ezana mukonzi moko to benga ka ye na ekole ya bwaka nzoto o ya Delvo. Le lolo kula na zolo bobo yi place azale azomona to benga ye na ekole ya bwaka nzoto to yebisi ye to zalaka 15 personnes ba mama 7 ba mama 8 ba bambali 6 to benga to yebisi ye ke papa na ndenge soko landi makambo biso to yebisi yo te un jour ba kubotula yo drapeau na maboko. Ok. Mpeli kambo na isalama. Okay. Mais mingi mingi biso lokola tozaba tototambula kama kulungulu hein soko yebisi mutu likambo mayandi mayo mayandi mayo exacte. Merci beaucoup docteur Sanda, papa Sanda. Tokomi na suka ya entretien na biso na papa Sanda lilobano ya suka ezani nina nyoso to lobiawa. Pona bato atembe pona bato ba romono aventurier lilobano ezani ni puis au pessimiste numéro na téléphone na yo na boké bi na pété pour batu bakanga ngo bien. OK, merci Ming. Lilobananga ya suka ezaboye
batoy bazana malade ou bazana malade bazwa nzete wana bamela bango ba pesa nzete zanga kombo nzete na kupesa kombo te pena kulakisa ngo te kiza se problème ezate za yo oyo ngai na sali na mayele na na na, na mwana na pesa bango ok bakende bamela mungu ba pesa réponse alors si go message na zo pesa ezali ya message na zo pesa bo muni nzete wana pona kulamba ngo ezate ke na sala kayango nazana na tien nazana na centre na tie bisika rapidement papa to mosuka ezana centre te ezali ezalaka na kati ya paroisse paroisse c'est kuya to senge soki muto alingi ya ku pesa biso mabele po mandambo ya mabele o itikala ka na bahumbu bakome oteka ngona mujibi na bango na pesa mboti na mutu nyo sotu ene remercier bino awa na kati na studio na kombo na Yesu Masiya mwana nzambe numero na ngai ya telefone ezali 085 217 82 82 ok merci beaucoup papa Tsanda Tomonani Mbala Yasima merci beaucoup alors mesdames et messieurs tout est bien qui finit bien. Nous sommes arrivés à la fin de ces tranches matinales de ce mardi 23 juin 2020. Laurent Fabrice Balsomi, le maréchal que je suis, je suis très heureux de vous la présenter. Merci à Mike Amwaka, Koupar Bola avec le président Yoa Kongolo, staff Igwe, staff Lewiski, Rodi Louadjo, Serge Kouilou, Mcindy Amavinga, Yagin Poutou, chef d'antenne. Après moi, vous allez suivre en direct l'émission Tolobana de Rodrigue Niembo qui va recevoir pour vous Monsieur Félix Pembele. Restez branchés TV. Eh, je na biso ya sireya. Ona YouTube. Biso nyoso to sabone de Banza de London TV. Ngoya o ya biso. Gogo za information ya sire. Gogo mona Jamaica. De Banza TV. Avec de Bruno originali. Voilà. Eh hey, originali ayaya ya de Banza TV bande goto sabone ngaye boss de Bruno yuka komba boss boss de en Bruno te zero Bruno te boss de Bruno de Banza London TV oui. La comparaison n'est pas raison c'est ba chaîne que c'est nit on se compare na nani de Mbanza London TV chaîne ya non aligné yango se comparera mutute esa musana ngo yango moko as na kosenga bino bo s'abonner massivement na de bande de Mbanza London TV esa chaîne qui toko oyo bokozo ba information en temps réel na pamboli bino makasi talaka de Mbanza London TV et pa ya boss de Bruno yemoko na kilo ya kosakana te de Bruno mabwaka kaka on sait jamais de Mbanza London TV de TV nous avons eu des journalistes qui ont été kitoko makasi ba wa sala ba analyse ko sakana te ba servo lenda e kuba de Mbanza London TV abonnez-vous massivement vous ne serez pas déçus kitoko ya buya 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 kutala ah mwana mama buya kumona de Mbanza London TV de Mbanza London TV de Mbanza London TV avec de Bruno original. Voilà. De Mbanza London TV avec des Bruno original. De Mbanza London TV. Ma chérie, va sauter. De Mbanza London TV. Eh, je n'ai pas vu ça. Sireya. On a YouTube. Bisogno s'abonner. De Mbanza de London. Original. De Mbanza.